Ho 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 ho. Papa? Papa? Eyaki ça? Eh. Thank you. Télé? Simba, kuta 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 kuta. Eh. Papa? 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 Est-ce George? Vingila, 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 vingila. Wana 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 vutula ne wana wana vutula wana wana vutula kebe. Okay, wana vutula. Papa, papa, tu te. Eh, vingila, mshaji, vingila, mshaji. Eh, mshaji, mshaji, vingila. Vingila, 83, vingila. Vingila 100%. Ah, c'est bon. À 100%. Papa. Vous voulez pas quoi? Eh, kusimba ko. Oh, bébé. Na kombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Mosantu, na tina pasi, na tina na pasi oyo toza nango na kati ya mokili, nde tosengi na Papa President Delege du Collège de l'Eglise Nationale ya Angola amema biso na libondeli. Tusamba munazoka kwa sei mwana ye tata mwanda velela tufukamene futula matondo kwange tata Nzambi fumo Jesu Kristu ye tata sima tumbankangani mwanda vela Nzambi nankena zako tukelu mafuku da mvimba simonekia unu kikilumbu kya ta lumbu yinlanga mpaisa nge fumo Jesu Kristu papa sima kimbangu mama mwilu ziwa mvuala tukutika kafulukiki na welongi diako yatulombe kalete kintwale matuzuki kushantange kufila kenzoko ngekusongwa nzako kali mamome na munza ngezeyo ilokolo tata tukatilo mambi ivango mambote ngenzambu kutumwa kasilombo zolanga etafuana kutufuanisa keleza kutulombeleza mbandu kembandu baanzile makongo madi matatu kalima wadile ivo yasi ya desi Afrika Afrika nza ya mvimba mana matukondo lutuvana mana mambi tutukatulilamo mambo tutuvangila kwasukona nkenda zabino patatu bandongo mnazola kwa se ye mwana ye tata mwana velela amen. Na kombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Mosantu, tokei kotanga na mokanda mibale na Jean. Jean chapitre 18. Tokobanda na verse ya liboso ti ya misato. Sango malamu ya Jean chapitre 18 verset 1 à 3. Tokotanga na kombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Yesu ukamana vova momo wavaika yelongo kimiandu wasabuka vimulamula vya kideloni wakala nkuzu ukakota yandi kebeni yelongo kimiandi Yuda wanyekula wazaya vuma kyokyo mpe kadi Yesu wayenda kuna ngende za zingi yelongo kimiandi ikuma Yuda watambula buka kya binwani ye mintengi nyafilisa bangulisa nganga ye bafalisi wayiza kuna ye binga ye minda ye byandwanina na kombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Tobondela. Mugungu se ye Mwana etata mwanda velela Nzambe ya moyo sedia nkenda nge tata Simoni Kimbangu Kiangani wa mwanda velela Nzambe ame mono nkifwe tivova ditetunduluka kali mono isumi kutya ntango nkifwe tilonga kwa mpangi zami kwa masema mingudi zami Ngeyi longwa mpwenya wizo wavuva kamonoko monikalaka kaumbwa. Programme ya mvima Mwana mpe Tata Mosantu, batata na bamama, totangi mokanda ya liboso na tina na mibeko, rappel ya mibeko totangaki na Deuteronome. Mibeko ezali biso tozali libota ya mibale. Oyo Tata Nzambe alobeli kati na yo na ngai, alobaki nano na Bayuda. Mbala ya mibale azali koloba na kati na nkamba Yelusalemi ya sika. Yo na ngai, Tata Molimo Mosantu azali koteya biso po ete tosalela Tata Nzambe, totika mabe, tosala malamu. Mibeko ezali nzela mpo ete tokota na nkembo oyo abongiseli biso. Ezali rappel oyo basalaki bana Israël, biso mpe ezali rappel bazali kosala kati na yo na ngai mpo mibeko c'est depuis 1985 bapesa biso mibeko, totangaka mibeko mpo ete totosa, totambola kati na mibeko mpo lingomba ezali ya Tata Nzambe Molimo Mosantu. Ye azali bule, biso mpe mpo tozala bule. Mobeko tokobeta sete ezali mobeko ya mitano, koboma te, koboma te. Banda na ntango ya kala, Yuda, Zida Iskariote abomaki. Banganga-Nzambe, Baparizien, babomaki na ntina ya Nkolo Yesu. Biso mpe, na bamoma na biso, na ekeke oyo ya minei ya suka ya Tata Nzambe Molimo Mosantu, banganga-Nzambe ebele bakotaki ba reunion ya mabe na ntina ya koboma motindami na Nkolo, Papa Simon Kimbangu na 1921. Pasi na bango bamonaki ezali mpo na yo na ngai. Papa Simon Kimbangu amoni pasi ndenge Nkolo Yesu amonaki yango, mama Mulu na bamvwala misato. Biso mpe yo na ngai yango nde bazali koteya, totika makambo nyonso ya koboma, ezala koboma moto na, na, na kindoki, ezala koboma, tolingi koboma ba œuvre oyo ya Tata Nzambe Molimo Mosantu, tokokoka te po ezali lingomba ya Nzambe. Tozali kokota na ba reunion ya mabe na tina ya koboma mosala oyo. Toyeba ete bisika ya kobombamela ezali te. Nzambe na biso Papa Simon Kimbangu Kiangani azali komona biso mpo ye azali Molimo Mosantu. Totika ba reunion ya mabe ndenge Nzambe na biso alobelaka yango. Ba reunion ya mabe ezali kosalema na ntina ya koboma, kopanza biso bamosusu mpo na koloba liloba liloba ya pamba. Ntango oyebisi oyebisi yango na moninga na yo, donc ezokisi ye na motema, obomi ye na molimo. Bamosusu bazonga nsima, bayaka susu te kosambela. Mpo na nini? Yo nde ozalaki wana, ifale o encadre ye ndenge nini po akoma mondimi. Posa na ye mpe akoma mpe mondimi kati na lingomba, azala croyant bien croyante. Me na ntina na bizaleli na biso ya mabe, mayele na biso ya mabe, tozali koboma, koloba de n'importe quoi mpo na kodécourager bana ya Tata Nzambe. Biso na yo totika makambo oyo etali koboma lingomba, œuvre ya Nzambe mpona mibeko. Toke na mokanda ya mibale, totangi na Sango Malamu ya Jean. Jean azalaki moto ya Nkolo Yesu. Ye kaka nde akufaki na ndenge volonté ya Tata Nzambe, na baoyo nyonso babomaki bango. Non, non. Akufaki na l'encens. Ye nde moto akomaki mikanda oyo banda Sango Malamu ya Jean, emoniseli ya Jean, ya Yohane liboso, mokanda ya liboso, mibale, misato ya Yohane. Donc ye nde moto akoma mikanda oyo, me makambo ezali ya Nkolo Yesu, ye akomaki kaka kokoma oyo nde bapesaki ye. Me oyo nyonso ye totangi awa ezali ya Nkolo Yesu. Ye moto apesaki biso histoire ndenge ezalelaki ntango babakaki Nkolo Yesu, bakangaki ye, asalaki nini? Asalaki eloko te. Ayaki mpona kokufela yo na ngai na ntina ya masumu na biso po ete tobikisama. Ndenge moko Papa Simon Kimbangu asalaki nini? Mama Mwilu, bamvwala misato basala nini kati na mokili mpona lobiko ya yo na ngai, surtout biso bato moyindo? 4400 ans plutôt na pasi, 4400 ans, mais tozali na Nzambe ya mawa, Nzambe ya nguya, nde apesi nzoto na ye mbeka mpo na yo na ngai tobikisama. Mais jusque là tozali koyeba ye te. Yo na ngai aponi biso po ete tosimba mosala oyo, tokende nango ntina suka. Oyo nyonso bazali koyebisa biso, totosa, tosalela yango po ete tobikisama. Soki tokoti na makambo ya mabe, toyeba ete ezala ozosala yango na se ya mai, bisika nini, ye azali kati na biso. Azali Nzambe Molimo Mosantu, azali komona yo, azali komona ngai. Dossier na yo, dossier na ngai, tobongisa yango ezala ya malamu liboso ya Nzambe na biso, Nzambe Molimo Mosantu, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Tokota na makambo na mabe, masengeli ya mabe te, na baréunion ya mabe te, mpona koboma œuvre po tokoki koboma yango te. Ezali lingomba ya suka, ndenge aloba yango na 21, makambo misato oyo bapesa ye, oyo eza na ye, oyo eyaki na ye: monoko moko, lingomba moko mpe bokonzi moko. Kuna nde tozali kokende. Batata na bamama, towela na biso te soki nini tozali kowela kati na lingomba. Totika kobebisa lingomba ya Nzambe Molimo Mosantu. Baintention wana ezali ya mabe mpona koboma. Totika makambo nyonso ya mabe po ete Nzambe na biso alongisa biso, abikisa biso, tomona nkembo. Oyo nyonso Nzambe na biso azali kotinda biso, yango nde tokotosa, tokosalela. Sikoyo ayebisi biso ete tozala pressé te. Mpona nini? Akopesa biso bainstruction. Yo na ngai toza na droit ya erreur te na kati na lingomba. Ezali lingomba ya suka. Nzambe Molimo Mosantu. Soki to soki tobiki te ezali bozoba na biso ndenge nzembo eyembamaka ya Koreki bayembaka nzembo wana. Yo na ngai tozala makasi na mabondeli, totalela bango Nzambe Molimo Mosantu mpo ete tozwa elonga, tomona nkembo oyo abongisi kati na yo na ngai. Ekoki bongo na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Amen. Totelema tosamba. Tosamba. Tata dietu diena mu mazulu, bika kumba kia zitusua, bika kifumu kia kukiza, bika luzolola kulava vantoto bonso bwena mu mazulu. Dia kwetu kalumbu kalumbu tuvale lumbuki, utuyambula mfuka zetu bonso betu mpe tuyambule batuvuidi mfuka. Ututwala ni mumpuku muluku, kansu tutali mu nkombi, kadi kifumu kiaku ye nkembo ye nzitusu bia mvu ya mvu mukumbwa se ye mwana itata mwanda vela. Amen. Tosengi nzembo. Osamuna Yesu ikundi yalandanga masanga Kongo lwilimo wa ye wa wa uyempasi ya mwenenge nsangu ayi so samuna Yesu ikundi yalandanga masanga Kongo lwilimo ekwekesekisa kutulwakila vapakekwiza fumu vafanza itumwene votokeleka ekwekesekisa kutulwakila vapakekwiza fumu vafanza.